Police epanzaki na molinga bato baike bamekaki kotambola na se ya mpela ntango Mila Pro na Kalsese basi bapusaki botamboli babengisaki mpo na koboya mokambi ya CENI. Nzokande, President Tshisekedi na Cenco bakutanaki na mpokwa mpe bandimi kokende liboso na maponami, kasi na kobongisa yambo ata mpo na kelasi ya ofele mpe na etat de siège. Etats-Unis, Canada, France, Maroc, Philippines mpe bikolo misusu bipekisi mibembo ya mpepo inso ekowuta na Afrique du Sud epayi variant Omicron ya Covid-19 emonani. Omicron ezali kopanzana mbangu mpe ezali makasi. Banganga mayele bazali koluka koyeba soki mangwele makoki kobatela na yango. Bikolo misusu sambo ya Afrique australe bakweyi mpe na epekisamelo eye. Cour penale speciale epameli ndenge ba gendarmes babimisi na boloko Bouba Ali Hassan, ministre ya bobateli bibwele na Centrafrique mpe mokambi molandi ya kala ya batomboki ya UPC. Bouba Ali Hassan asengeli asamba mpo na mbeba ya bitumba mpe ya makoki ma bomoto. Ministre wa yambo ya Ethiopie Abiy Ahmed alaki kokunda batomboki ba Tigre. Atindi maloba maye wuto bisika ya bitumba epayi azali.